Nabino Bandeko Balandi à Vision Plus TV, hein, très heureuse de retrouver Bino Lissousou. Mukolo Alelo, en tout cas, un message toujours que la vie appartient à ceux-là qui s'élèvent tôt et déjà très tôt le matin. Tu as qui bongo kokutana docteur Hakim. Oh wapi toko solana e likambo etali osangisi nzoto ya mwasi na mobali na biloko ya accompagner kango. Le roi épée moutama solo yango. En tout cas, tu reçois plus de précision parce que ils ont vraiment point moro très sensible et ça là que mi bali ba ko se retrouver tenambetu basi ba ko se retrouver tenambetu et anini. Est-ce qu'il y a qu'à pour la bimela mela? Est-ce qu'il y a qu'à pour la bibaka baka? En tout cas, docteur Hakim penza lelo. Ako yé biso pena malam parce que ko chapi bambonzo bangainga eleki biso qu'est-ce qu'il faut ko doser to continuer papa oli ko melao na melaka jus ya tangawisi pour na force docteur Hakim de leur éclaircir biso parce que tout ça là ils ont faire partie d'accessoires il y a sexualité entre l'homme et la femme. Déjà il est là à mes côtés. Bonjour docteur Hakim. Oui, bonjour. Déjà bon retour, hein? Ah, merci. C'est vrai que tu connais que la biso bonganga, puisque quelqu'un qui la biso kisi pour la biso maladie, tu auras toujours vers yo. Alors docteur Hakim, bonne santé, basangwezani. Oui, santé, Zali Malam, par la grâce de Dieu. Donc, le cabinet docteur Hakim, zappé bien. Na Kishasa, tozana 5 cabinets, tozana Kitambo, na Rond-Point Victoire, na commune de Ngaba, na Njili, na Cité Verte, tozana déjà na Matadi. Na Matadi, tozana route Kenda Boma, na coin ya entrée Safari. Donc, tozana en face à Général. Tozana Brazzaville, na cabinet Mibale, na Texaco, la Tcheme 99 Uri Congo, Pemeni Area Bassanse Kenda Mkondo la base. Tozapi na Makele Kele, l'arrêt Angola libre en diagonale avec la Chaumière. Tozali na Pointe Noire, na avenue de l'Indépendance en face et à Mérito commune et à Tietie avant l'hôpital de Congo Malembe. Tozali pe na Dolizi, troisième ville à Congo Brazzaville. Tozali na Lubumbashi na centre-ville, avenue Maniema numéro 18. À côte avec l'église des néo-apostoliques après vient voir. Tozali pe na Likasi, croisement avenue Koni et Likasi à côté des stations Anjan. Donc avenue Koni, donc tozali wana na arrêt Luisha na route Lubumbashi. Tozali na Kolwezi to côté la na Rond-Point Mwangeji na avenue Mandrandel entre l'église de combat spirituel et Masomo Babubu na sima ceux qui moni antenne eza ya radio Nature télévision radio et télévision Nature télévision donc eza ya biso moko ya cabinet docteur Hakim Chebijos. Voilà donc Bukavu Goma tozali pe ba produit totinda rango partout. Car ndenge sala rara lolenge moesano alors on rappelait bino ba découvrir après toujours na kati ya bureau ya docteur Hakim voilà toujours vraiment na bureau ya docteur Hakim bisika wapi to penda ko kanga e poto beta masolo na biso o etali bongo bosangisi nzoto ya mwasi na mobali o lelo yo to koyeba te est-ce que docteur Hakim ndele biloko na ndeko ko sala ke basi lelo batonda te mibali lelo baluka ba pesa koleko o nzamba sala bango en tout cas docteur Hakim mikolo to koyeba te banda docteur Hakim ofongoli ba site partout bisiko ko traiter biso docteur Hakim apparemment basi balingi lisusu te bazotonda te makambo ezo simba te docteur Hakim bakisi wana yango te ezo sala ke masolo comme moi mike moi nungu te wana masolo wana donc docteur Hakim naza ko encourager batu ba vivre au-delà ya force na bango naturelle te c'est-à-dire beaucoup plus wana problème wana eza peut-être na poto ou bien na bande kopé baza ko iba moi maele ya poto c'est-à-dire par rapport na ndenge batalaka ba film ya pornographie et ya batoyo basi balingi mobali na ye asalaka biloko lokola na film ya porno chaque jour donc je n'encourage pas ça. Docteur Hakim to revenir na suite ya idée na yo film porno et banda kalat
Et bandaka la film pas. Bandaka la mais lelo oyo na ndenge bato ndenge bakomo tali la film wana bato bakomo linga pe na bolingo na bango ba vivre, c'est-à-dire mobali na ya gumba ya kata ye pe na biloko lokola ndenge bakata na film. C'est-à-dire chaque jour pe et koki kozala na ndenge ya film boko sala ngo peut-être une fois par mois, une fois après autant de mois bo sali pe na jour wana pe na mama a sentir pe na que non hein ataso ki akei wapi aiba que non mobali nanga pe asala ka biloko wana mais eza ya ko sala ngo chaque jour te, c'est-à-dire so bandi ko sala ngo chaque jour ozoyeba que non ozako boma pe nzoto na yo eza bolingo ezali malamu ko sala rapport sexuel eza malamu mais avec modération et loko nyonso kaka ce que l'équisi avec modération on a des ordres et qu'on même pas conséquences donc on a et pas na biso tozo na ba produit oyo eza ko sala ete mobali oyo aza ya kolemba, c'est-à-dire mobali oyo aza ya 2 secondes ba papa soso 2 secondes ya beti kaka boye ba ko liboso ezala rango rapide ya liboso pene rapide soso. Non, il y a les bosso et koki kozala rapide tout comme kozala rapide. Et ça na oyo koki kozala rapide ce qui moi si moko boye ozala ki kozela e ozwakaete tango ozozwa ou soit ça na moi masoko banzoto moko ya bien muto akobwaka na rapidement. Hein? Donc na mususu pe muto akobwaka pe rapidement mususu eza ko taper na basi yo bapola. C'est-à-dire moi si moko boye anyokoli yo mikolo ebele keno petit pena jour na kozwae ozokanisa pena aza kitoko ndenge mona kaena elongi ndenge mona ka mabele na ye atiaka na ba photo na ye ndenge mona ba kwisi na ye ndenge mona ka masoko na ye zalaka siko okende kozwa mama na okota kaka boye donc okuti boulevard polele donc mai wana pe okobwaka pe rapidement et puis olembi pe nzoto elembi pour faiblesse sexuelle mususu ezo uta pona ba mama soki za ya kopola mama za na nzoto ya kufungwama quelle que soit force oyo mobali ya kozala nango donc komona obaye kaka mbala moko c'est-à-dire okuti moi si moko afungoli makolo boye okota tango zo beta foko solo eza ko matela na zolo donc mbala moko epesa ka pe dégoût ba mai wana donc mbala moko mobali pe ako éjaculer pe rapidement et puis akotele mapele susute nde yangwana omona mobali mususu alobino ngana mama na ndako kuna na beta kaka 2 secondes na bwaki mais soki na ke libanda kuna epa ya Landrine hein na beta ka soki 3 na beta ka soki 4 mais na ndako 2 secondes ya bwaki pona nini mama ya ndako asi amoni comme babala ye abota bana atiki nzoto na ndenge wana azoyeba ko swani nzoto na ite po nzoto ya bomwasi o libolo ndenge to benga kawana ebebaka na nini ebebaka na ba infection ebebaka na ba hémorroïde ebebaka na bitiatia ebebaka na kobota. C'est-à-dire na mutu mususu tango aboti boro efungwami ayebaki ndenge ya kosalela te o mama nanga ayebisa nga kaka kisi ya kobongisa libolo eza kaka mai ya malili mai ya pompe eza mo il faut koyeba kotuna luka barega bayebisa yo luka baswahili bayebisa yo secret ezali c'est-à-dire ndenge tozalaka na misu nzambe asala kisi oyo mutu azana misu ya rouge misu eza rouge eko mapembe kisi ezali ndenge nzambe asala kisi ya kosala ete suki ekola ndenge moko pe kisi ya kobongisa libolo ezali oyo tobengaka na cabinet docteur Hakim poudre magique, c'est-à-dire c'est magique likambo ezo sala bandeko basi, c'est-à-dire yo zaki na libolo mai libolo ekome okangama et puis soki okutani na mwasi oyo libolo ayebi ko soigner libolo nae omona ke no papa ko sala pena rapport koleka oyo po ozo yoka bilengi mutuellement c'est-à-dire nde yango wana pe ba mama mususu akome naza na frigidité na yoka ka papa le susu te nzoto na ye koma muke akoma pe malemba awa azweli kaka mbanda oui akozwela yo pe mbanda soit azweli yo pe mbanda te yo po libolo ebeba nde yango wana ekomi polele tango papa azokota kaka chubu donc koko ezate bonga kanano mutu azokota azako forcer atie mwasoi azokota tango azako bima azako kota ezako excité na niveau ya mutu ya peni mbala moko papa azako yoka bilengi abakisa mama pe na frottement wana ezako tuta ye na ba lèvre na côté yoyo azako yoka pe bilengi mais tango ekomi ya kufungwa nde kolonga frigidité okoma na frigidité oza frigidité te awa toza na flat hotel na biso na kitambo awa na kitambo c'est Miami donc kitambo ekomi poto flat hotel ya moins cher donc oza na wapi oye kolala awa na cadre kaka
na Flat Hotel awa tozana moi dépôt na biso ya ba produit na biso pe gezali awa. Voilà. Ba produit pona ba produit pona Kinshasa kaka, ils dépôt spécialement pona Kinshasa, c'est-à-dire tozana ba produit oyo ya biso okuta yango ezali awa. Donc ça de lokola awa tolingi to sala ba colis ya ba produit ya kokende Brazzaville, ya kokende Pointe-Noire, ya kokende na poto totinda kango à partir ya awa chargé à dépôt malgré azali banda ya linga na TVT mais ezali awa donc ba produit wana ezali ndeto lobi poudre magique wana eza kosala ete libolo ya mama o eza ya kobeba libolo ya mama ndenge eza ya kobeba ndenge ebonga ekoma kitoko nde yango wana tosala la bango produit oyo to bengi poudre magique parce que c'est magique. Likambo eza kobongisa ba mama c'est magique donc eza poudre kaka po bato mosusu ave eza magique eza kindoki eza nini eza magique kaka ndenge tolobaka na français que non c'est magique likambo ezo sala c'est magique ndenge eloko eza kobongisa ba mama de eza kobongisa libala nde komona papa oyo abande koyebisa yo salaire na po mwasi moko na Brazzaville apesanga lisolo abi docteur Hakim na bala tobota Elisa Mwindana na bala tobota mais na yebaka salaire ya mobali nanga te mais to si tobota bana misato mobali ya bombela abando bombela salaire po tango ayaki kosomba poudre magique oyo a sentir que non papa a ebisi salaire papa alalela atie pe na loboko alaleli oh chéri na ngai ndenge omona kanga boye bafuta nganga autant na lakisaka salaire nyoso te na bomba ka autant poto somba mwa ndako na biso boye na abimisi ba secret OK banande konanga tele alingaka yote po amoni ayoki bilengi donc pona nini abongisi eloko na il faut ko yeba ko bongisa plat neto lobi soigner plan mama soigner plan na yo plan wana ememaki na poto plan wana epesaki yo libala plan wana pe ko bomela libala donc poudre magique solution ezali so papa oyebike mama libolo na ye efungwami par rapport na ba infection ba hémorroïde ba maladie wana ko banga te ko kabwana pete c'est solution ezali mais mama sombela e poudre magique akobongisa bor na ye so ke ezadi na ba hémorroïde ba kisi hémorroïde ezali ameli yango ou infection ekomona plan na ebongi sikoyo docteur Hakim c'est vrai aussi ce poudre magique ezali et ko bongisa libolo ya mama et ko bongisa plan ya mama mais sikoyo bandeko basi oyo babala te ndeti ba biso oyo to ana biso libre alobi te ngai poudre magique wana na kokende te nga mbonzo ngai soki nini baka ekangama ekangami pe ekangami très bien docteur Hakim mais sikoyo azako mikeuse wana ebimaka wana ekobima te leur affrottement ekomi bapota ekomi makambo ebele eboti bainfection est-ce que poudre magique yango pe epekisaka kokanga oyo ekangaka yango pe epekisaka que moi muselulu wana esala pe moi muselulu pe ezaka pe important docteur Hakim moko pe muselulu ekota te ekoma ya kobimisa ba mai wana ba mama bipangusa po toyebi ba mama ebele bakoma na ba mouchoir na se ya ba coussin na bango à tout moment bipangusa pangusa bongaka pe moi mai wana eleka te po c'est-à-dire okomona mai wana soki ebandi koloba tina matoi foko ça dérange donc ça donne même des goûts donc poudre magique esalemi pona libolo ya mama c'est-à-dire eza na ndenge eza kobongisa na ndenge te ezokisa mama c'est-à-dire tango ozotia yango ozoluka kozonga vierge te c'est-à-dire okotia yo moko ozo sentir ndenge nzoto na ezokoma nde oyebi ko arrêter c'est-à-dire poudre c'est-à-dire boîte mobimba oyo eza ebele eza te nyonso oyo kosalela okozwa kaka na misapi kaka boye okotisi ozwi kaka na misapi so deux fois okoti okolala nango ou bien après 30 minutes okomona yo moko biloko ya mabe oyo kobimisa oyo eza pena malamu te donc okomona biloko ya mabe nyonso ekobimisa donc okomona ndenge boro na yo kozonga mais eza ba ngai wana oyo bino ba femme libre ndenge olobi oza libre bosalaka donc
oyo ezali oyo esalemi pona beaucoup plus toteka yango pona ba couple, c'est-à-dire parce que ça danger na mwasi ya libanda asale la poudre magique po ako boma libala ya bato, c'est-à-dire papa oyo ayebi lisolo ya poudre magique te tango akomona mwana moko boye oyo asaleli yango libanda akobwakisa pe famille et puis bana bakoma souffrir bakoma telengana wana tokozala quelque part na nani epa ya nzambe po grâce à qui si asombaki epa na biso, c'est-à-dire normalement tout est produit spécialement pour na ba couple eza pour na ba femme liberté. D'accord. Alors docteur Hakim, basio baton d'araté a kosenga mobali akende asala plus mobali akomaka na ye mais yende docteur Hakim a un problème, est-ce que votre thérapie ba genre un problème voilà que moi ça comme na numéro ata kutena mutonga zandeni ata ameli biloko docteur Hakim moi si a kotonda te a ko réclamer kaka, est-ce que c'est une maladie? Oui, donc on a eza maladie te ba mususu ekomi donc akomi alors toko benga ngo net mythomane, c'est-à-dire eza quelque part problème peut-être psychologique, il faut que mona ba psychologue il faut qu'on calmer na kisi ya ko diminuer posa et pas ya moi si to mobile biso tozana ngo te tozana ya ko pesa posa mais ya ko diminuer posa ezalité kopesa posa pa mobali docteur Hakim donc mobali a commis soso bino pe boko comme ça papa nda couper moi le koso docteur Hakim tango pese biloko posa maman nda kalobi nga la suki awa na day papa day papa boni day docteur Hakim a commis singa tellement na puissance na ko mata ngombe leki day wana maman nda kwa suki faut que baksade di bandati yango te te ya baksali banda te, c'est-à-dire produit na biso eza ya kotinda mutu te, c'est-à-dire ya kotinda, c'est-à-dire produit eza lokola tozana raka oyo eza traitement te mais eza fortifiant. Eza fortifiant oyo eza kosunga peut-être papa oyo bato balobaka tolobaka kaka wa biloko misatu kozanga yango na ndako te, kozanga numéro ya docteur Hakim te oyo ezali plus 243 84 06 55 760 plus 243 84 06 55 760 na WhatsApp na imoko uzwanga kozanga numéro ya pompier te, kozanga pe numéro ya pasteur na bino te. Donc eza biloko misatu il faut kozala na yango mais kozanga pe raka na yo te na ka oyo sentir que no moi panne sexuelle ezali en attendant obanda kosom koluka ba kisi hémorroïde ya ba puissance raka oyo ekosunga o déjà pour na kostimuler yo mais kostimuler yo na ndenge teke no po meli yango komi debout donc na tango oyo kozala na tango ya kosala bolingo wana nde okomona ke no papa nani esengi yo pe mama akosepela donc yango wana. OK docteur Hakim, alors tozana pour ça toye ba pelisusu parce que ozawana pona ko éclaircir biso vi ba problème otokokuta na ngo na kati ya mboka na biso na kati ya mikili ya poto bandeko bakokuta na marambe belé. Alors docteur Hakim awa pana yo traitement nini ya genre nini ya traitement infection nini yo traitaka parce que qu'on se le dise hein, moi si mobali biso totambola na maladie moi négligence na WC moi négligence na moi ko prendre soin ya la sous-vêtements et tout et kozara biso mo ba problème ba dégâts. Alors genre nini ya kisio za que to ki toye pas docteur Hakim de quoi ko landa biso akobela bino non infection nanga na moniki sa mundele na romela te vomena ke na traditionnel est-ce que zali? Oui, biso omoni kaka lelo yo na komo sepela po na ba conseil to komo pesa na ba télévision na ba message tozo lekisa ba komo changer pe ba komo yeba keno soki mutu azwa ko bela malade songolo akokene na cabinet docteur Hakim. Mais liboso ezalaki mutu po aya be l'habitude ya bato ba yaka pa na biso, c'est-à-dire tango alembani na hôpital, c'est-à-dire tango azozwa solution kuna te nde akoya, c'est-à-dire biso tozali na ba produit très efficace oyo quel que soit niveau d'infection mutu akozala nango awa akozwa solution. Pona nini lelo infection ekomi ko résister koleka pona nini bakisi yo bazo sala po lelo mutu mususu akoloba non ye na pharmacie awa aza na besoin asomba na kisi ya solo oyo ba fabriquer na France ba oyo ba fabriquer na Bruxelles oyo ba fabriquer na Londres na États-Unis po kisi wana nde kisi saleme na ba laboratoire ya solo mais kisi wana basali yango pona banani kisi wana basali yango pona ba mindele
oyo tous les 6 mois basalaka ba check-up donc contrôle général problème ya liso problème ya boye basalaka yango mais yo awa epa na biso eza na bato oyo aza na 10 ans ba 20 ans na ba infection siko imaginez infection eza pendant 10 ans infection est comment tellement résistant oyo ata ameli kisi oyo basali yango na pareil oyo côté kuna kisi wana batestaki yango na bato oyo bazaka na ba infection ya mike tous les 6 mois basalaka contrôle général ya koyeba so eza maladie donc kisi wana eza spécialement pour na bango mais ba infection eza na ba 20 ans ba 10 ans kisi wana kosala eloko tende bato ebele oloba non docteur Hakim na meli ba kisi songolo ba betinga batonga na koma kotoka solo ya kisi na koma kosuba solo ya kisi mais malade ezosilate mais tango akoya epa na biso awa akozwa ba kisi ya solo oyo tozana ba kidney tozana ba grand kivu donc tozana ba kisi ebele oyo ezali awa lokola oyo tozana ngo kidney and bladder oyo ekosunga ba papa ekosunga ba mama oyo bazana ba infection bazana ba problème ya ba rein même batu oyo bazana problème ya prostatite maladie au prostate c'est-à-dire masuba ekangami masuba eza kobima isu malamu te oyo kisi oyo ekosunga bandeko wana o bazana ba problème wana donc awa na cabinet docteur Hakim tozana ba kisi wana ya ba infection mais il faut koyeba peke non ba infection wana e créer ka ba maladie na kati ya nzoto pour infection et pas ya ndeko mubali soki o héberger infection pendant longtemps na nzoto o mona bandi ko suba boye masuba eza ko bima na force te oza ko suba masuba komi ko bima na tofina oza ko suba masuba eza ko bima na makila oza ko suba ozo yoka passe donc nyoso wana eza ba infection yo héberger pendant longtemps na nzoto na yo mais awa na cabinet docteur Hakim tozana ba produit très puissant très efficace à large espèce oyo ko sala ete ba infection nyoso wana elongwa po ba infection na ko memela o prostatite ko memela o prostate tango komi na maladie wana ya prostate masuba ekangami ekomi grave sengi ba opération na hôpital mais awa ata infection na yo memio na prostate tozo traité prostate ata balati yo sonde sans opération to pasula ote pe okozonga normal. Est-ce que moi ça zime pas comme la bakisio soit en infection? Oui, ezana bakisi ezana ndenge na ndenge ezana bakisi oyo mwasi azemi akomela ezana bakisi oyo mwasi azemi akomela te. Donc tango mutu akoya bakisi nyonso ezala bakisi ya myome par exemple mwasi azemi akomela kisi ya myome mais sauf kisi po myome tozana kisi ya komela na ya kopirge mais ya kopirge te tozana bakisi ya hémorroïde mususu oyo mwasi azemi akomela te mais mususu akomela donc so mutu azana na azemi akoyebisa biso eza boye mutu ya age boye azana belaka ba problème boye nde yango na tosululaka po bato ebele kaka komona kaka ayokaki docteur Hakim alobi Rijal eza kisi epesaka makasi ya mibale alingi kaka kisi ya Rijal non il faut tosolola oyebisa nga kana ezali ndenge nini nde na koyeba bakisi nini na kopesa yo. OK. Alors docteur Hakim mutu fo ya sola na yo beti ba papa asola no po bakisi nyope papa na posa borko et comme munene et comme mulai docteur Hakim okosa miracle wana? Oui, miracle ya wana sala te miracle ezalaka pona Jésus Christ mona nzambe asala miracle mais kisi déjà biso basi miracle magique wana za magique miracle ezana kisi oyo donc na matiti yo nzambe asala batu ozana besoin ya kokomisa likata na yo mulai pe munene mais problème ezana no wana te pona nini batu il faut bayeba nano koluka kaka likata na yo koma munene te na mulai mais problème eutaka wapi po likata ya papa ezala mukuse ezala mulai po ba mama ba papa baza ba responsable ya likata ya mabolo ya bana na bango c'est-à-dire tango yo zana mwana na yo aza mwana muke okomona il faut se soucier nazo sepeleza na ba mama mususu oyo ba mama bangala bazaka mwa bien a sentir que non mwana na ye loko ezo ya munene te omona docteur Hakim na mwana na ngai ya wana omona ye bo mwabo eloko na ye za ko développer te ozo sentir que azana souci déjà ya libala ke mwana na ye tango akokola baboya ete po likata na ye za muke baboya mwana na ete po libolo na ye za mabe c'est-à-dire likambo ya likata kokoma munene na mulai ezaka ande problème te problème ezali ba maladie o eza ko causer que likata développé te eza nini eza tango yo papa oza na mwana na yo oza komona mwana azana ba hémorroïde wana eza komisieti na faiblesse po mwana muke pe akozana na faiblesse po bato musuba baloba nde nini mwana muke akozana na faiblesse asalaka yango te o remarquer oza na mwana na tongo nyonso mwana aza kosuba mais plan na yo ozo sentir kaka keno azo suba ya ye telemaka pena
malamu te. Po mwana kotala mwana azo suba boye ou bien masube kangi ka moi eloko na etelemi ekangami. Donc ya subi pe etikali pe ndenge wana po ekita ezui mwata. Mais oya yo asuba kaka na eta ya kolala ka eloko na mwana aza na problème. Donc soit mwana wana otala ina anise na e malamu, okomona anise na eza polele, okomona anise na eza li rouge, c'est-à-dire aza déjà na ba hémorroïde. Donc il faut ko traiter. So mwana wana aza traiter te akoli kaka na hémorroïde wana. Même tango akoma mukolo eloko na ye kozala munlaite pe akozala na ba problème ya ba faiblesse. Donc base ya kokomisa likata muke pe kozwa munene te ezali ba hémorroïde oyo bato baza ko héberger pendant longtemps, ba faiblesse sexuelle oyo bato baza ko héberger pendant longtemps, ba tension oyo bato baza ko héberger pe basi ba mesani na melaka nanga comprimé moko na melaka mibale na salaka boye na pompaka ba biloko nyonso wana eza ko mema potango zo mela bakisi ya ba tension na régulièrement eza ko lembisa yo eza ko boma yo ki mobile nde okotala mutu nyonso tango oyebisinga obelaka tension na yebi déjà que non so obelaka tension eza normal oza na faiblesse sexuelle po bakisi ya tension na epesa ka faiblesse sexuelle pourquoi pas se traiter tension na naturellement ba produire ko traiter tension naturellement ezala hypertension ezala hypotension nyonso kisi ezali tuna médecin na yo ko yebisa que non tension bakisi ozomela epesa ka faiblesse sexuelle tango mutu aza na diabète ameseni kaka oh bakomi beta matonga komela banane diabète tango oza na yango déjà eza komema faiblesse sexuelle c'est simple donc ce que yebisinga déjà oza na tension oza na diabète koluka solution mususu te luka solution ya ko traiter na no diabète ko traiter tension wana okomona force na yo moko boye kozonga so sentir siko force wana ezongi te ba produit siko wana kozwa nde traitement ko umela mais ozana diabète ozana tension omelaka bakisi wana mais olikika kisi ya faiblesse sexuelle okomela mais eko umela te après koloba non bakisi ya docteur Hakim umela ki mingi te ngayo na zongeli sous malade na zaina. Alors docteur Hakim, c'est vrai que au répondre en partie la question na tunakio papa ba négliger na maman bord ezokola mukie akom kolo bord ezakaka mukie ana besoin docteur Hakim asa les miracles ana besoin bord na e pena tango telemi ta maman tali pena bi plan ya John ngako veut dire o ezeloko. Oui, nde yango wana biso to salele bango produit to bengi élargissant pour homme longueur XX. Longueur XX yoyo ezali pona kosunga ba papa oyo bazana elombe to likata ya mukepe mukuse. C'est-à-dire likata oyo eza ko développer te dina ba maladie songolo soki eza na ba maladie wana to traiter ba maladie wana soko eza na ba maladie wana te eza kaka ndenge wana obotamaki okosalela produit oyo pe likata na yo ko développer po eza na ba mibale mususu oyo azana likata oyo bena okomona ke no ba osala ya koti yango na libolo ya mama boy so mama kaka kosoli pla ebimi nango donc o wana solution ezali grâce à produit ezana ba papa mususu alingaka te azana mwasi nae mais mwasi azana besoin moko tango bozana ndako ma papa olongoli bilamba bozaka bino mibale mama olongoli bilamba moko zoleka boye papa mama azotala pe plan nae tikela komona pe asimba yango asaka nango eza eloko nae po akende kotala yango kana ba porno te atalo ya yo akende kotala yango kaya libanda me okomona akenda mwasi na yo akenda kosimba ya libanda me oya ya pale yo bombaka yango obombela yango nini ata ndenge eza muke wana ayebike eza muke asantaka yango katango ekotaka no ça ne sert à rien tikela ye asimba soki amlobike plan eza muke sombela ye élargissa pour homme longueur XX yoyo ezali awa okosalela yango massage na ndenge ya kobenda liboso po faiblesse mususu sexuelle na kokonisa likata mususu eza kouta na masturbation c'est-à-dire ba papa mebimba papa na mwasi na ndako papa na bana papa wana musala na ye ko se masturber. Donc chaque jour balobaka ke non ku moko eza lokolo tamboli 10 km à pied. Mais siko yo papa chaque jour on se masturbaka peut-être 2 fois 3 fois. Yo komaka 2 secondes au boaki. Donc tango oza ko sala déjà tango nyoso oza ko bendaka boye. Ozo sala mouvement oyo. Oza ko lembisa ba muscle oyo de sorte que non même tango obando kota mama ko umela isusu te mais siko kisi na biso eza ya ko sala massage boete eza opakoli na peni oza ko benda boye
na ndenge ya liboso nde ozosalela yango meme bao babande osala masturbation et ko restaurer bango donc kisi wana yango wana ezali wana donc cabinet docteur Hakim tolobi ozana besoin likata na yo ekoma mulai pe munene c'est possible nde tolobi longueur XX c'est possible aujourd'hui d'avoir un pénis sur mesure donc ezali yawa okoma na pénis na mesure oyo olingi à condition que ozala na hémorroïde te, faiblesse te, hernie te, prostate te ou bien osa o continuer ko sala ba masturbation. Mais tant ko sala produit oyo likata na yo ko développer. So que ozala ba problème wana to soigner yango liboso après osaleli élargissant et lombe na yo koma mulai pe munene. Ta wana mususu na yo ba mama sur le plan sexuel pe o mona mama mususu ayoka ka soni kozala mutakala liboso pe ya mwasi na mobali na ye pona nini atondi libumu munene nzoto ezanga forme nduta awa epai donc wana toko benga ngo nduta te wana ikomi baterase ndenge ndeko esobe alobaka eza baterase donc eza kele eza salité te ndenge bato baloba oh docteur Hakim na publicité na yo elekaka na TV ozofinga ba mama kozala na nduta eza kozala salité kozala na nduta eza kozala salité pe kele po tango nduta wana eleki na nzoto tango na kosimba kaka boye ezopesa pe degu ba faiblesse mususu ezouta pe na banduta wana oh nduta esilaka te bongo eutaki wapi nduta na nduta na yo uti par rapport na ba mafuta mabe ozopakola nduta na yo uti par rapport na munene nduta na yo uti par rapport na tango zaki na zemi ozomi kwanza et pourquoi pas esila ebiye yaki ndenge nini ndenge kosila te ndenge ka bolobaka eloko nini esila te kisi ezali ya kosisa nduta toza na huile awa na cabinet docteur Hakim toza na huile antivergitire toza pe na pomade oyo eza kosala ete nduta esila donc produit oyo ezalika na cabinet docteur Hakim chez José soki téléphone eza ko sonner à tout moment boye eza ko sonner kaka po bato oyo baza ko benga pona ba produit oyo baza ko benga awa biso pe toza ko sala ba émission bande ko balimbisa to ko yamba bango batinda ba message donc tolobi oyo huile antivergitire oyo pomade oyo ezali eza ko kosisa banduta toza na huile antivergitire oyo ezali awa oyo ya kopakola kaka bisika banduta na yo ezali donc o agiter yango ningisi yango liboso après ozo pakola kaka bisika kaka nduta ezali nduta kosila pourquoi pas olobake non nduta esila kate Kinshasa Brazzaville Lubumbashi Kolwezi Likasi Bukavu Goma donc Matadi Brazzaville Pointe-Noire Dolizy partout ba cabinet na biso ezali ba yebike no nduta esilaka nduta eza produit ya kosisa nduta eza na cabinet docteur Hakim chez José tolobi pe to traitaka diabète diabète oyo tolobi ko bomba maladie te bomba mbongo so zo bomba mbongo malade zo bomba nde liwa na yo donc produit pona ko traiter diabète ezali produit oyo c'est un produit bio donc toza na yango awa toza na oyo ya boîte toza pe na ya paquet quelque chose na diabète type 1 type 2 diabète nyonso esilaka bako saote soki ozo continuer ozo bomba kaka diabète wana plus tard et komemela yo problème diabète ebebisaka barin tango ko bebisela barin wana okoma na ba problème très grave c'est-à-dire sengeli okende na hôpital batsala ba dialyse wana ko mema yo bambongo ebele nde awa na cabinet docteur Hakim tolobi produit ya kosisa diabète yango yo ezali awa donc ko continuer ko mibeta ba insuline te ko continuer ko mela ba comprimé te yaka o sale la produit oyo diabète na yo ekosila donc tolobi produit ya kosisa diabète ezali awa tozali pe na produit oyo tobengi docteur Hakim anti-njoko ezali pona bato bazana malade oyo ya elephantiasis c'est-à-dire makolo evimba makolo minene ekosila toza pe na docteur Hakim Silming super tonique awa siro oyo pona ba papa oyo bazana spermatozoïde si ekufi balobi yo kobotaka lisusu te donc yo sperme na yo si baby sperme bebaka na nini sperme bebaka na ba infection mal soigné ebebaka na ba problème ya hernie ebebaka na ba prostatite maladie sperme balobi yo kobotaka lisusu te produit naturel ekobongisa sperme na yo ezalaki na mobilité te ezali na quantité normale te eza donc oza na ba problème ya ba oligospermie azospermie nyonso wana produit oyo ekosoigner yango toza pe na produit to bengi anti hémorroïdaire poudre ezali awa kokuta yango donc ba produit ba hémorroïde
tozana ndenge na ndenge ba produit selon kanayo tozana hémorroïde hernie awa tozana power donc docteur Hakim Power tozali na produit to bengi docteur Hakim Beni Grâce oyo eza ko sukula makila eza ko kolongola même ba poison soki ezali na nzoto ezali ko sunga bana ba anémique SS o makila zo tambola malamu te donc anémie SS awa pe toza ko soigner yango tozali pe na A11 oyo eza ko accompagner nani Beni Grâce pona ko traité ba anémique eza ko na bana pe oyo bazaka na basinga na libumu oyo eza ko sunga bango tozana docteur Hakim Macho Safi oyo ezali pona kosukula miso ezali ozana mikusa na miso eza pembe te olingi miso eko mapembe osalela ka produit wana tozana docteur Hakim Neurotonique oyo eza ko traiter ba problème neurologique c'est-à-dire mwana za épilepsie wana malade ya ndeke kifuafua eza kosila awa na cabinet docteur Hakim épilepsie eza kosila obengi biso na plus 243 84 06 55 760 na WhatsApp na Imo na Viber kozwa biso Beni Grâce ezali pe awa ya paquet tozali na yango tozana docteur Hakim Silming oyo ezali pona bato oyo baza na kilo mingi na nzoto mabumu munene ba cholesterol ba graisse na nzoto ba gros cœur donc oyo eza kolongola ba problème nyonso wana tozana docteur Hakim Shampoing Joste oyo ezali malamu mingi pona kosukula suki omoni esukoli suki elongoli ba pellicule tango okozwa sikoyo awa na cabinet docteur Hakim tozali na produit oyo to bengi docteur Hakim Air Food oyo ezali pomade pona kokolisa suki okoma na suki lokola ya mundele c'est possible osalela Air Food toza pe na docteur Hakim Air Yole eza ya mai wana ya mai pe okosalela yango toza na docteur Hakim Air Yole mususu ya kokolisa mandefu favori mwasi pe mwa lindefu esalaka bien lokola ndenge toza komona ndeko na biso Landrine azali awa donc mwa lindefu esalaka pe mwa bien donc toza na docteur Hakim Purge solution oyo eza pona kotongola kolongola basalite na nzoto ezali malamu mingi donc obengi docteur Hakim c'est le problème na yo tokoyeba produit nini esengeli pona yo tozali na docteur Hakim estomac oyo ata estomac na yo komi ulcère ndenge nini ezali kosila estomac ayo estomac na ngai elingaka nalia eloko boye te estomac na ngai elingaka boye te estomac wana ezali maladie produit ezali awa pona kosilisa estomac wana o ezali maladie tozali pe na produit awa poudre magique tosi koloba tozana docteur Hakim siro Bubaraba plus siro oyo ezali pona koyesa masoko pe mabele minene donc na mutu oyo pe azaka na santé ya malamu te olingi oza na santé nzoto efungwama wana kosalela siro mais soki olingi kaka masoko ou bien mabele okomela siro te soki oza munene okosalela pomade Bubaraba plus ezali tokolakisa bino toza pe na produit oyo tobengi docteur Hakim soft face oyo ezali pona bato oyo babetela kake donc ozo sentir que no elongi pena neti akotaki na machine quoi donc neti auti ko bunda bitumba na boxer soki wapi c'est-à-dire ba tampon ba cachet wana ba tache noire et bimina elongi soft face oza kolongola ba tampon ba tache wana ozonga na elongi nayo normal po bato mususu ono balatsa masque ya vieillesse mais yo moko ba biloko pakola ba komo benga o yaya mais oza yaya te produit wana ezali wana pona ko restaurer nzoto na oto zana docteur Hakim inflammatory uzazi oyo inflammatory oyo ezali ko déboucher ba trompe eza ko fungola nzela ya mabota eza ko bongisa ba problème ya ba règle eza ko longola pe ba myome ba kyste malgré produit proprement dit ya myome ezali tozali pe na docteur Hakim ganzi mufupa oyo ezali pona ba problème ya kubota zadi ba règle douloureuse règle bloquée yo règle na soki bandi fo batunyo so baeba yo règle so bandi démarche changer yo so règle bandi okimi musala okimi classe il faut lala na basima
donc bandi malade ba mususu ko to akoma docteur Hakim a mesana na ko mela ba calma mususu akoma mela ba calma ezo simba sute c'est possible ba problème wana ici là na produit oyo ganzi mufupa ezali awa tozana produit oyo tobengi docteur Hakim longue vie longue vie oyo ezali premier rétro anti-rétroviro africain ça dit pour na bato bazana problème ya sida sida oyo tolobi teke non ezako bikisa sida mais oko vivre okozana santé malamu oko kondate oko vivre lokola bato nyonso grâce à docteur Hakim longue vie wana ozana sida na yo mais ozana santé ya malamu awa tozana ba pomade sikoyo bobaraba ba pomade bobaraba oyo oyo pona kosala masoko ekoma minene pe milai minene pe ya koningana po mutu mususu akoza pe na masoko ya minene mais masoko yango ekemba donc kwanga ekosa donc masoko même tina ya kosimba ezate ozomona lisoko esalaka mwa bien mutu azotambola mwa lisoko eza koningana tango oza kosimba lisoko wana oza kobeta eza kopesa oposa okontinue muso mais o wana ya kokemba pe mabe donc lisoko ekreaka relation lisoko epesaka vie lisoko ememaka na poto lisoko balobi pe mbasi ya masoko minene baza kobota pe bana mayele donc wana ba scientifique balobi donc toza na yango toza pe na produit babengi prostate produit oyo ya prostatite maladie ezali awa toza na produit ya ko traiter ba myome kyste fibrome donc kyste myome kyste fibrome ko bomba malade te ba opérer te pona myome ba opérer te pona kyste produit ezali awa tozali pe na produit donc ba produit ezali ebele tokosilisa nyonso lelo te donc tolobi malade nyonso ebikaka sauf liwana ki mobange nde ebikaka te nayebi te ndeko na ngai ya mwasi ndeko na ngai ya mobali maladi nini oyo eza kotungisa yo oyo kanisi esilaka te awa na cabinet docteur Hakim ba produit ezali ebele oza na ba hémorroïde o hémorroïde na ngai soki ebandi donc mikongo pasi posa ya kolia ezali lisusu te ozokoka lisusu kobeta te ba produit ezali awa po hémorroïde ebomaka misala ba produit ezali benga na cabinet docteur Hakim na numéro na biso plus 243 84 06 55 760 ou bien oleki na ba cabinet na biso tindi bandeko na yo soko za na bandeko na baza na mboka ba ko memela pe produit so za na bandeko na mboka te biso moko toko tindela yo o supporter frais na yo d'envoi produit oyo ekokomela yo bipa e biso oyo kozali tolobi bomba mbongo kasi ko bomba malade te so oza ko bomba malade oza ko bomba nde liwa na yo. Alors docteur Hakim te rechuter na question oyo bande kona biso ba PD est-ce que de quoi PD pa koya awa pour prendre aux soins na ye pour bango to ebi sukana ndenge problème na bango tungisa ka bango est-ce que a pe solution pa docteur Hakim pe comment soin ya maladie nini na ndenge ba spermatozoïde je sais pas yum toza plus du domaine et ça la rabon ba dérangement après mama kolo mo ba nini yango mte ça la que ba perdre vie avant ceux qui bazo ba traitement surtout alors que a pe to ebi que traitement wana ya bango ils a vraiment été ils a pas apporté de vue. Alors est-ce que pas docteur Hakimawa bandeko wana baroko ya cause traitement là-bas? Oui, problème ezali pe cabinet docteur Hakim toza ko travailler en collaboration avec médecine moderne, c'est-à-dire les loba appareil comme il faut toyeba ndeko PD azako bela maladie nini so toyebi maladie oyo azako bela tokoyeba ndenge ya ko traiter aza mutuka lokola nyonso, c'est-à-dire abela ka ba infection abela ka za aye munene il faut konda donc lokola ndeko mususu toti ko yamba ye ba bengi ngai ba uti ko yamba ye ke po li fouine na yeso ki anis na eza ya kufungwama azana besoin ezonga c'est possible ba produit ezali ya kokikozwa pona wana mais il faut toyeba maladie nini chaque maladie ezana kisi nango ezana maladie moko te obika te do bande to découvrir yango te mais nzambe asi asala yango ezali parce que y a cancer ici bo bandi déjà y a cancer de sang cancer du col d'utérus cancer d'utérus c'est wana kolobela yango te donc pelvique inflammatoire ezali wana eza ko soigner ba problème wana mutu azana cancer du sang béni grâce to lobito koloba wana esukula ka makila eza ko sukula makila na yo ko koma peto cancer eza ko sila donc il faut koyeba cancer ko benga ka ba maladie bon bato pe bazobima bato pe ba habitude ba cancer ezobima nini ba cancer ezobima po bato balingi kolia malamu te donc nde to lobaka awa kisi oyo eleki biloko ya kolia ezali te
kisi ya munene koleka bakisi nyonso eza biloko toliaka. So ozolia mabe oyebaki no oza koboma nzoto na yo kolia malamu lingi koloba kolia misunité kolia bio kolia biloko eza ya mboka biloko eza naturel. Donc tango oza kolia yango oza komikimisa ba maladie mais bato mususu ye alia kaka biloko ya ba boîte. Tant ozolia biloko ya ba boîte pe ça ba cancer. Donc solution ezali na cabinet docteur Hakim. Bo bengi biso na ba numéro wana oyo ezali affiché na plus 243 84 06 55 760 ou bien na WhatsApp na imo na Viber okozwa biso. Alors, c'était là le mot de la fin ou bien il y a quelque chose derrière au bac ça? Oui, mot de la fin ezali que nazoze la tango to solo na téléphone obengi biso na plus 243 84 06 55 760 o to sololi mot de la fin ekozala pona yo donc bomba mbongo mot de kobi cadeau de la fin toko docteur Hakim mot de kobi cadeau de la fin mot de la fin oyo na koyebisa yeke no po hémorroïde na yo esila esengeli yo mela po hernie na yo esila sengeli yo mela produit songolo wana ekozala mot de la fin ya maladie na yo. Donc si biso toye wana pona okoma kotia point na eloko eza kotungisa yo et soki ba graisse etungisi yo solution ezali ya. Soki maladie songolo etungisi yo solution ezali ya. Benga biso okozwa solution. En tout cas, merci beaucoup docteur Hakim. C'est vrai qu'oza mutumokoza très chargé, mais quand même on dit qu'il y a Babiso Vision Plus TV pour que tout le monde éclaircir lanterne ya bana mboko ba kolanda biso libanda mboka o bazana ba problème ba ko déranger bango. En tout cas un grand merci. Il y a des remerciements à faire? Oui, ngape na remercier bino pe na remercier bandeko nyonso oyo baza kolanda biso bazui temps na bango pena po bana landa émission oyo avec maman Landrine. Donc na papa caméraman na biso Dodi Trepia Maboko Misapiatalo. Donc tolobi merci na bino nyonso bobo ma malade te merci na bino bozui pe temps ya ko se déplacer malgré moment oyo po boyawa. Donc papa Landrine déjà lobi hémorroïde déjà otungisa ya ozo peut-être solution lelo. Donc merci beaucoup to bengana tant tozo bengana tozo solola obengi docteur Hakim olekina ba cabinet na biso okozwa solution ya problème ozanango ko bomba malade te mais bomba ndembongo. Voilà, bandeko balanda Vision Plus wana zaki bongo li solo to ko solo la bongo na docteur Hakim bozu ba précision. En tout cas yo lingi bibaka baka tika bibaka baka benga docteur Hakim po ozwa kisi magique o esengeli na yo o bomba nzoto ko bomba nzoto e ezapeka ka ndenge moko ndenge tozoka ba dentifrice na biso pona minu ndenge to sombaka mafuta pona ko bomba poso. Alors ba kisi wana pe docteur Hakim ako tekela biso et ko sunga pour que nzoto na biso ya bomwasi ezala kimia yo papa ko réaliser souté o comment ko yeba susu ko matate docteur Hakim azali wana. En tout cas bolandi mingi na bokebi lisolo na biso ya lelo. En tout cas un grand merci à bino hein bandeko nyonso boza toujours fidèle na Vision Plus TV hein. Merci na yo Dodi hein le caméraman o moro docteur Hakim abi le trépied hein na trépied na maboko parce que y a c'est ça on va jeter. Merci à toi Dodi, merci à toi Bella Dinganga la patrona Talarara Vision Plus TV Talarara. En tout cas Bella gros bisous les sous-kuna na Basia Talo baso basimbi Londres ah baso bas des grandes dames de Londres na pesimbo te bon na la grande dame Mimawetu balobi yonde muto simbi Londres ah Mimawetu ba bisous na yo ngwana Aisha Gandhi beauté indienne babi indienne kuto abota mikuna quoi na yo telemate yonde ah Aisha Gandhi et Elisa Pedro Munoko bon comme la biso. En tout cas bah gros bisous la grande dame pour te sentir pena que yonde wa pena Munoko banque Elisa Pedro ou mela kaka. Voilà, Guy Makala, bel homme. Gros bisous à toi. Et voilà de la part de Dodi, hein, un gros bisou à Donna Okito, grand combattant, à Freddy Maemba, 3X boss, babi 3 fois boss. 3 fois boss. Respect. Et moko l'impresario, Claude Ndombasi. En tout cas, un gros bisou à toi, Dakabonzo, hein, ma grande soeur propre, entre ma Kengo, mon papa, longue vie, faut Zalara toujours, Zala, pour toi on a posé na Aurélie Makengo,
la brésilienne Amos Makengo, le garçon bio, le beau gars de la famille. Bisous, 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 bisous. En tout cas, il y a Papi Matalata là, il y a grave, son excellence Patrick Mouyaya, en tout cas un grand merci. On se retrouve très prochainement parce qu'on a Vision Plus, ma soleil à carré, hein, et à Tokos. Bye.